kuna. Siko ozali des oke kobunda te. Malembe mpe eh? Malembe. Mariage, anniversaire. Prakata, prakata. Kuma eske ye aigle ntango nyonso kotumbolaka kaka mwana oyo ya ngai innocent aze innocent eza aze ye aigle. Anti-Covid. L'international Francisco plus que Bolingo, number one toujours. Aza kubitumba luke dingwe nga te nga ka wariyo. Te idingo kubimisa. Oyo kubangisa na nini? Idingo kubimisa. Otaka elongi bongo te lokola liteya kande. Francisco. L'Afrique en Europe à Bolingo. Bavideo mpe bafoto. Francisco. Prakata, Plus que prakata. Bolingo. Moto moko bien. Francisco. Plus que Bolingo. Esalaka te masali nalobi eh. Makambo oyo eza na sasi te. Kuma eske ye aigle ntango nyonso kotumbolaka kaka mwana oyo ya ngai innocent aze innocent eza aze ye aigle kobimisela mwana na ngai badiverse moke moke boye ebimiseli biso kinkololo baswana kaka na mwana na ngai lelo koyiba ngai yo esalaka te eza na sasi te batika mwana na ngai aza moke mwana na ngai inos fuyele debaye tides fuyele debaye botuswana tare botuluba tare kaka monoko tare naza mikande. Papa masha nata kuna na nga nabenga jizo nabenga so jizo te. Siko ozali des oke kobunda te. Malembe mpe eh? Nata anena mesa. Tika kosala boye eh, nzambe eh? Bakotia yo platre koto yoki. Malembe. Mama nto fo kokanga miyu elio eh? Kingi yaka tukandi. Tika ye toke. Tika ye toke. Oyo so oyo mbwa aigle. Ya utumba biso. Ndoki nyama luba mbesi. Idongi kasi oyo mwana kasi aigle. Bokokonga biso te eh? Papa nde totambola mbo za mokolo. Mokolo ko. Motu na nsa. Ezosala. Bana mike baloba. Eh. Mokolo abeta mbunda bana mike basala nini? Abena. Tala bakolo balube eh? Kikozo imonaka bolumbu ya basi mibali mezwaka libabe soki mokie te tuke. Me tozala mayele papa nde totambola na nzela totala na nzela omona bwakeli biso mbasu. Akusali eloko nakobeta ayebi somo na ngai. Mabana matata oyo mata Mwana ya motu mwana bato ya mokie mwana ya ngai innocent aza mwana mokie ye aigle na ye ki aigle na ye na famille na ye yoki ngai ya ngai mwana eza tigre. Papa zala mombale zala mombale. Tala bakuyiba nga bakuyiba nga eh? Omona achange na masa na pa na belo mosusu olomi mpe so elo mosusu. Tala kingi ye mwana ya ngai moto bavantiri toko komona oyo kosalama nabende nanu tata na ye matoyi batika mwana na ngai innocent aza mwana mokie nini yango bolandelaka ye eh? Age na yo aigle kokai na ye innocent. Pani pani pena koluka likambo so likambo eza te. Apesi nazokanga semi bato bakoyoka ngai na quartier oyo lelo oyo bakoyoka ngai bayo. Yemi omana. Boya boye boya. Yo tata na aigle. Boya boye yeyo tata na aigle yeyo. Biso toseba nga tata na tigre. Yoki? Tigre. Bino bino tigre. Biso tigre ko. Nga tata na aigle. Kasi boza basuba. Eh ngai nde sikoyo aigle. Eh ngai mpe sikoyo nde tata na tigre. Tigre. Eh. Mbese ba tigre. Bon bozala ba tigre bozala ba tigre ngai ayebi te ngai aza aigle. Nalobi eh. Papa mikolo nakoloba te stade moto ezobunda stade kaka. Papa yoka nga nanu yoka nga yoka nga mpo naza monte na ye eza makambo ya bana me soki omoni nga tata na ye boye seke eza makambo oyo eza grave eza sérieux mwana yo aigle alukaka nini na mwana na ngai innocent. Oh mais kutu aigle akipaka innocent te innocent ye moko deja mibenga innocent mwana moke abandi makambo na miso ya aigle aigle akokipela problème nini? Aza na ntango okipeli te mpo innocent na ngai aza mwana moke eza bebe mwana yo si akoli aza na barelation ya makasi ya bato ya mabe na ya malamu ibandi ndenge nini mwana na yo aigle akoma kotindela mwana na ngai na badiversaire ebimisili ye kinkololo nalobi yango kinkololo wana aye kosala nini na makambo oyo? Nalobi boye aigle. Aigle akipaka kutu mwana na yo te. Mwana na yo ye moko innocent, tigre, mabala, palipiti. Asangani na grand frère na ye sele yo, biloba loba. Aigle akipaka nani innocent te. Eh. Innocent aza bebe. Yo nde benda mwana yo aigle matoi parce que biso toza ba wario. Kele lobi eh? Eh, akomi kotinda tina bato bafinga neti eh, atindi Yo tata na ye. nga tata na aigle, nga tata na aigle te, nga noko ya aigle. Aigle tata na bango na mama na bango bakufa. Eh, tata Donc yo mutu ozotinda ye. Nga noko ya aigle propre, nga yaya ya mama na ye. Ah, yo mutu ozotinda mwana na yo aigle ye kumenese oyo ya ngai innocent. Eh, bongo yo mutu ozotinda mwana yo innocent manque aigle mukolo ndenge wana. Tala, bolukaka makambo e ndenge ikomeli yo supporte, bolukaki mapamba ndenge ikomeli yo supporte. Papa, omoni tio totia makelele bongo eh. Naza na posa koloba na bino te, biso eloko ozosamba na minute oyo eza stade. Tobeti stade plein esili. Héritier ya meka boye adiembeli asieti. Oyebi plein innocent kobeta na martyr. Nani? Innocent oyebi plein obeta na martyr mikolo. Innocent beta na martyr. Innocent. Donc koloba nde ezosala bino bato aigre, ba famille aigre na population na ye bozana zoba. Papa manga ntsiba alamba anga anga toni sister nukuta masitadi ani toni nene mbasi nyonso paka juma basala inuma mbamutu batondisa balanda ndeona baba papa nalobi boye bino boye epai ya papa na ngai oyo oyo noko ya aigle yo oza tata na innocent oyo ndeko ya innocent oyo je petit frère ngai petit frère na dijo babengaka dijo yo yeyo azambata mambe azambata mambe nene mana tokamba tokamba yemusimbata mabe osimona donc botika badeba na bino omoni eloko esali nga bien sikoyo natali ndenge seke ndenge ye aza ndeko ya innocent seke grand p aza yo mpe moto obota ye nani seke innocent na grand p bazalaka ndeko baza ndeko te mpo na nini yo komi kokota makambo ndenge wana nakoti te natuni mpo natali ndenge moto ya innocent innocent aza mongoli innocent aza mongoli ndenge bino bokanisaka ça veut dire famille moko famille moko yo bongo yo oza ndenge nini obi oyo yo oza ndenge nini oyo ndenge aza baza na forme nzete fufu ya kobenga fali ya kobenga fali noko ya kobenga fali noko donc fiston boloke ye mwana ya fiston boloke basulie kauka oka basulie kauka bakalendre efunda papa ne papa bokende biso kipaka bino te naye kokebisa yo biso mpe toza na tigre mbala na yo yesuka benda bana ya ndeko benda mwana ndeko na yo matoi aigle atika ya ngai mwana innocent aza nanu mwana mokie aza mwana moke mais ye moko azomindima te aza mwana moke pa azomindima te wa bino bapali nde bozokomprendre ke innocent aza mwana moke mais deva fali aigle azotia monoko akokufa na comprendre ke mwana moke azobeta mbunda bino boza kodanse bongo banani balakisaka ye banani balakisaka ye banani balakisaka ye ayeba yango ye moko ayeba yango ye moko atuna yaya na ye héritier ndenge asieti na stade ah, wana kolanda makambo na bango wana ngai naye nde nayebisa yo eh. biso mpe soki toye na martire bokomona bato tina plafond awa mpe tata mwasi alobaki awa ye innocent asalaka makelele abosanaka te aza moto ya ss alinga mwasi ya as rebo baboti mwana na bango bapesi kombo adidas eh, innocent aza bien innocent aza bien eh, eza na pasi adidas Je me comprends pas donc. Tala bangalo oyo bamongo tala bato apaka juma. Eh. Bato apaka. Mbalala botama est-ce omona si batia sango mongala to masela mongala azalaka. Nani? Babangaka na bango mpo mongala bakotia Oui. Tukende biso. Bokende. Mangala pena basesanga. Balala na nzete. Basumbana mai. Bawario, bawario. Tala baoyo bandeko ya aigle eza eloko eza te tala. Tala mwana na yo alingama lingama lokola evida. Oyo mwana kilelo. Kilelo. Bongo ya yo. Eh? Tala mwana na yo. Oh tiji kamundele tala vida oyo. Oza na raison bengi ye tiji po forme nisa. Ozotia nani monoko ndenge wana? Eza ndenge elongi na nga papa na banga yo. Keba na yo. Okebisanga na yo. Yo olakisanga nini? Bonga na olakisa. Yo yo pene na nga tobunda yoko. Bonga naza posa kubunda na yo. Nakobeta yo reglementaire. Toza posa kubitumba luke dingwe nga te nga ka wali yo. Te dingwe kubimisa. Oyo na nini? Idingwe kubimisa. Otiaka elongi bongo te lokola liteya kande. Yo pe kutiaka elongi ndenge wana te lokola manga eteli na siphonne. Yoki bakulakisanga nini? Bana mikie. Naboko salite na bino te. Kende landa tata na yo. Sola lande papa na wana maloba aloma na wambeto mata. Limbisa ye kinga. Papa na pena na mama. Kinga limbisa ye. Limbisa ye kinga. Omoni eloko ninga sala. Ah. Tuke kinga ta. Musaba bilobele ye salite. Ba tigre bakende bangu tala tigre. Mwana aza wa elastique. Ekomi ya bitumba biso toyebi eza rankini normal royal. Soni nde ezosala bino. Soni. Botiaka mwana bato mokie mal à l'aise. Bobimisela ye mikolo kaka bino. Yalaba. Bokusambwa. Papa toke tozonga soni nde moto asali biso mba. Soni sali bango biso te. Eloko yango osala awa namoni la te tosala. Tugangeli noku na bango omoni ndenge tobesa noku itsengaki tugangela ye tuke nayoka lisusu rapport te mwana na ngai. Papa tala. Tozobandela deuxième stade. Kasi turo nde bokomona poto. Bobandela te. Bobusasero otala busasero. Papa, ofanda na bwaza. Bona. Namoni neti bilamba ya rouge amuteke. Comprendre ye. Yo so obenga na muteke bongo yo sikoyo. Yo na ndeko asule bengo. Te. Sule bengo. Ote matama lokwa dudu kibinda boyi mpo na nini? Te wanu koseri ye maka oyo bogai. Oyo bogai. Akokani na Thomson no deso. Oh, yo moko tata matama lokola kaleso. Bongo yo moko ozomimona te. Ozotia longo lokola moto azobangisa babebe. Tokei. Nani yango? Longo lokola ekufeli wesa mboka nyama. Akuloba nanga tala oyo ta. Ulali wapi? Eh. Tala moto. Tala oyo. O machine ya po. Yo bongo yo nakumona yo lokola pesi. Yo zado. Tala oyebi rapesi. Oyo banikelaka ba ai. Ndenge yo sata. Tala, omoni kaka ndenge otie bongo lokola makaku mpenza bababi na motalaka kaka boye. Ndenge ozali, ndenge yo osalaka pemisa ndenge na yo. Wana couleur carte électeur. Toke tika ye. Oyo eza na mpani. Oyo azoloba wana eza ye te squelette. Toke. Toujours na Francisco plus que bolingo tosengi bino bo s'abonner massivement o s'abonner te o rate. S'abonner massivement na Francisco plus que bolingo awa soki olingi osepela ba film ya bien ba emission ya tokos nyonso ya bien ah tu s'abonner oh oh tu s'abonner s'abonner massivement makambo kitoko za awa na Francisco plus que bolingo. YouTube ezongi elengi anga nzambi eh. Babiloko boyi nakukaka te. TV ezongi elengi. Tala putu, bana tu ya putu. Mokili mobimba oyo bomonaka mokili mobimba. Scène eza kaka moko. Francisco plus bolingo. Francisco plus bolingo. Yango nde suka. Francisco plus bolingo. Balobi to s'abonner. Masubema, to s'abonner masubema na chaîne na biso ya YouTube. Francisco plus que bolingo. Chaîne kitoko bolobi Francisco plus que bolingo. Awa nde esika bolingo evandi. Awa nde esika love evandi. Francisco plus que bolingo. To s'abonner massivement makambo kitoko eza awa. Bana tu ya église ba s'abonner na chaîne kitoko boye bien boye. Francisco plus que bolingo esika nini bolingo evandi. To s'abonner. Francisco plus que bolingo yango nde kangi masolo nga moshoro na s'abonner bon pourquoi pas yo otala nga na doda yo s'abonner to s'abonner yaka moko Francisco plus que bolingo yango nde kangi masolo. Bo s'abonner bo s'abonner na Francisco plus que bolingo chaîne ya YouTube bo s'abonner ebele wana place na soki otali bomona ba image ya bien bomona makambo ya bien ba émission ya bien eleka place wana. Bonsoir, bonjour pour ceux qui nous regardent le matin. Donc nous sommes en direct des images de Francisco plus que Bolingo. Je répète Francisco plus que Bolingo. Sans lui, il n'y a pas d'image. Alors pour tous vos anniversaires, vos mariages, n'importe quel type de cérémonie, n'hésitez pas à contacter Francisco plus que Bolingo. Il est là pour vous, vos images et tous vos anniversaires, vos cérémonies, il est là pour vous. Appelez-le meilleur caméraman du Congo. Merci. L'international Francisco plus que Bolingo, number one toujours. Si vous voulez de la qualité, vous voulez des bonnes photos, n'hésitez surtout pas pour vos publicités, vos interviews, vos fêtes. Contactez le number one Francisco plus que Bolingo international, le plus regardé en France, en Europe et partout dans le monde. Francisco plus que Bolingo, toujours.